Ndenge toyokanaki ya solo na kotala te ngonga na biso ekoki tia kobongama mpo nini tozala deja près na maye oyo nyonso kosalama lobi na mokolo ya le 2 avril. Toyokani. Nga naza kobeta sete na esika ya papa Kalambote pona penza ba chaine oyo ya makasi oyo esengeli basalela biso mpenza mosala kimia ezala mokolo wana. Oyebi ete tokozala na bato ebele, elikya na biso mpenza ezali kosala mosala kitoko. Yango wana Mbuta Lutadila, bobanga na bino te, ngai ezali mosala oyo ngai nasalaka banda na Otako kuna, kobanga te ndenge nakozwa ba jeunes ya lingomba, nakolakisa bango mosala, nzoto ya tata ekoya na kimia ti na esika oyo. Papa Kalambote, toboyi te, kasi ndenge tokangelaki yango ba jeunes wana bakozala na kitendi oyo ezali ya langi ya mai ya pondu ya vert, mpo nini batya ngo na loboko ya mwasi? Mpo nini securite ezala, mpo difference ezala na baye oyo nyonso bakoya kuna na Matadi Mayo. Toyokani? Toyokani mbuta. Mbuta, komona na yo mpasi te, biso tozali bambuta ya lingomba oyo nyonso biso tokoloba yango wana bandimi nyonso bakolanda nyonso wana ekoleka na yango. Mbuta, tozali lisusu na ngonga ya kolia mingi te, otikali na ndako yo Mbuta Sambiaku, tikala kobongama. Biso mpe na ba responsabilite oyo tozwi, tokei kobongisa papa Kalambote, elikya na biso ezali epai na yo, tobongisa programme kitoko mpo ete ntango nzoto ya tata na biso ekoya ezala mpenza na limemia, tomonisa ye mpenza esengo. Tozali lisusu na ntango ya kozela te. Nga nazoki. Touti kolanda biso banso première partie ya programme na biso awa kati na Matadi Mayo. Tobandaki na libondeli epai ya Papa Ferdinand mpe tolekaki na etangeli na biso na mokanda mwa Nzambe na Psaume 125 1 à 5 mpe tolandi maye manso ndenge ebandi kolekela kokoma na biso awa na Matadi Mayo na kimia. Sikoyo tolingi tokota na mama ya likambo oyo toyelaki na esika oyo, kasi liboso tokozwa to tokolanda maloba ya mobembo ndenge elekelaki mpo ete tata na biso akomisela biso nzoto awa na Matadi Mayo. Topesi maloba epai ya tata Mvuala Joseph Diangenda. Ya solo, nzoto ya tata euti mosika na Elizabethville. Lelo nzoto ya tata ezongeli biso awa na Leopoldville, esika bana na tata Nzambe basangani. Esengeli limemia ezala. Yango tosengi kimia na biso banso tozali kati ya esika oyo. Nde liloba oyo esengaki topesa bino na nkombo ya Tata, Mwana mpe Tata Molimo Santu. Amen. Tolandi biso banso na bokebi nyonso maloba epai ya Tata Mvuala. Sika boye tokoti na mama ya likambo eye toyelaki awa na Matadi Mayo. Mama na biso kuna mama Bibi Mvete, toza mpe na mama Nsalulu Akanda, bango nde balongani ya batata Mvuala bakolanda. Soki toleki na bango nde na nsima tokoleka na ba homme politique. Tomoni ete toza na Mbuta Joseph Kasavubu azali na biso, tomoni kuna toza na Mbuta Lumumba azali na biso, tomoni kuna tozali na Mbuta Nzeza Ladu mpe bapolitisien bongo na bongo mosusu bazali na nzela bakokomela biso. Nde na nsima tokoleka na ngala na biso bandimi, tozali na delegation euti na Congo Brazza. Nsima na bango tokolanda delegation euti na Angola, nde biso bandimi ya Leopoldville nde tokoya kosukisa kuna na nsima. Yango wana tosengi nzembo kuna na fanfare mpo ete tokoka kokota na recueillement. Nde tobandi na tata batata mvwala mpe balona. Wana toza komona ezali batata mvwala bango nde bazali koleka mpona kotia elembo na nzoto ya tata na biso. Nsima na bango toza komona kuna tozali na bamama bamama mvwala nde bazali kolanda na nsima. Nsima ya bamama mvwala nde tokomi na ngala ya bahomme politique. Ndenge totalaki baye bazali deja na biso esika eye wana ezali bahomme politique na biso, bango mpe baye mpona kopesa lokumu na nzoto ya tata na biso na mokolo bandimi awa na Matadi Mayo. Nde ntango toza koleka nsima ya bahomme politique, tobengi kuna bandimi ya Congo Brazzaville, delegation euti na Congo Brazzaville, bango nde bakoya mpe kotia ya bango elembo. Wana toza komona eza delegation euti na Congo Brazzaville. Nsima ya Congo Brazzaville, tozali mpe na delegation euti na Angola. Delegation ya Angola, bango mpe bakoleka mpo ete bakoka kotia elembo na nzoto ya tata na biso. Wana tomoni delegation ya Angola. Ntango Angola azali koleka, nde na nsima kuna tozali na delegation oyo ekomi ngala ya biso bana ya Leopoldville. Nde biso bato tokoleka mpo na Nakilima. Limbisa, kilitisa kanda mbuta. Ngende kofanda. Batata mpe bamama, nzoto ya tata euti mosika na Elizabethville. Bobosani ete nzoto ya tata ememeli bino mobeko, kibwama mpe kimia, kasi bino boyebaka kotya mobulu. Ezali mawa mpo na yo loposo moindo. Soki okufi te okozwa mayele te. Bolingi tata Seleka! Botika kolela, botika kolela, kasi boyeba ete esika bana na Nzambe basangani, esengeli kimia ezala. Nkolo Yesu mpe Tata Molimo Santu balimbisi biso. Tobondela na nkombo ya Tata, Mwana mpe Tata Molimo Santu. Tata ya solo, Satana alingaki mokolo oyo ebeba, kasi monene na yo emonisami. Yango Tata, tolingi tozwa nzoto na yo mpo na kokende kotika na nkamba. Tosengi na yo ozala na biso na kokende, zala na biso na nzela manso malika na kimia, na nkombo ya Tata, Mwana mpe Tata Molimo Santu. Amen. Ndenge toyoki na libondeli ekoki, baye banso tobongamaki nde tokei kozongisa nzoto na nkamba, esika nini nzoto ya tata ekokende kovanda. Merci. Wana ezalaki bongo le 2 avril.